Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Voilà, chers internautes de Congo France, merci de votre fidélité, surtout à tous les amis aussi de Franck Stemay. Vous êtes éparpillés à travers le monde. Merci de votre fidélité parce qu'aujourd'hui, nous allons encore passer de très beaux moments ensemble avec vous, mesdames et messieurs. Merci. Très, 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 très heureux de vous savoir encore nombreux parce que durant 2015, nous avons été ensemble et 2016 vient de commencer aussi avec vous. Beaucoup de choses, mesdames et messieurs, sont passées, positifs, pourquoi pas négatifs, mais comme l'Éternel est là, il nous a gardés en vie. Voilà, nous nous sommes encore retrouvés en 2016. Aujourd'hui, on va recevoir un grand artiste talentueux, bourré de talent. Il vit en Europe, mais il travaille ici à Kinshasa. Bien sûr, il a aussi déjà une chanson qui fait bien déjà la promotion ici à Kinshasa. Beaucoup de gens aiment cette chanson, mais on va recevoir l'auteur, compositeur, interprète également de la chanson, bien sûr. Premier soin. Premier soin, c'est avec Fleury Fleur. Il est là, il vient avec moi déjà. Voilà, c'est Fleury Fleur. Il est là, mesdames et messieurs. Ces messieurs-là, ils viennent d'Allemagne. Là-bas, vous nous suivez à travers le monde. C'est l'artiste musicien de Félix Wazekwa, quoi. Évolue bien sûr dans l'orchestre Cultura Pays Vie. Voilà, un beau gars, bien tapé. Merci. Aïe. Mon frère, Fleury Fleur, bienvenue au pays. Merci ndeko na nga. Merci vraiment. Na revenir susu ndenge ezalaka. Oye lisusu. Naye lisusu, tokendaka, toyaka, tokendaka, toyaka. Bino musique na compliqué, faut bokendaka nanu boye. Eza pas mo pasi. Yango sere na biso ya mami alobaka toujours, biso toza international par rapport makambo oyo. Papa, nomoni lelo poto bakanga yango, bakomata, balinga so bamisa bakende te, mais moni yango biso tozala kuna, faut toyaka mpo bomona bilamba oyo ya solo, comprendre? Mpo moni Chine elata trop, yesa, faut mona bilamba poto. Olola pe forme. Ah, vraiment, bon, oyo atolobela yango te, bato ndako balobaka ata yo moko meloko boye. Ya baba. Oyo biyongo mokindoki ya bacoréen, bakongo na badécouvrir yango te, biyongo niomu nazoyebisa. Biyongo niomu. Biyongo niomu, donc wala batongi papa mekango, donc bakongo na bayebi yango te. Oyo nzambe asongo mikolo ta obimpiatu. Ya ba collection. Nazobana oyo yaki ndoki ndenge nazaloba, papa chéri, quoi. Voilà, la musique marche avec la mode, mesdames et messieurs. C'est tout à fait normal que les artistes puissent bien sûr parler de leurs habits aussi. C'est tout à fait normal de la mode, parce que ça va de pair. Fleury Fleur, plaisir à toi pour une première fois le Ghana Congo France. Alors, bando batelo à travers le monde, je crois, avant tout, bando micro, tu comme un système wana. Ou bando ma meilleure vœu, ça la biso bien la fa bato na yo. Ah, vraiment, en tout cas, ba meilleur vœu na mon président Félix Wazekwa, mokonzi susu akutu Léon, yo Kabwi Kumangrama, nabosani te Trésor Chimalanga, l'homme de parole, nabosani te ve na biso mpe likan bomongo alligator motema chouchou, Pati Mengani ya Mamoto na Lyon. Pati Mbengani. Pati Mengani, nayebi so les Lyonnais, les Lyonnais les plus célèbres, mon ami, napesa bambote ba Arné Sala, bamasa to Lyon, bambote tolia na ami kota Lyon danger. Biko na biso na Lyon. Ouais, nayebi ko, nayebi Congo France Lyon, quoi. Donc nekanga maso, napesi mpe bosi ya Congo France. Didi Dipumba. Didi Dipumba, yo yebi kaka yaya, tokosa idele koyafana ya boye, benga Frank Sema nga bida wada osepela. Ouais, etambolaka ndenge wana, esalaka bien. D'accord, meilleur vœu à ma fille Fanel Flair, fille à papa. Bino nyonso bambote aza place boyali, quoi. Vraiment, Patrick Bikodi ti Dimbala, on est ensemble, mon frère. Comment Fleury Fleur non apesa yango et puis na occasion nini? Comme on a Fleury Fleury, ma foi là, bana obenga Fleur à Saint Valentin le na ye poto le le na ye kin na 2012, tobandi masolo ya album na biso nosala, comme album na biso nosala liboso na on va manger l'amour, Adamu na Eva. Tellement bamisia bakimaka bo balongwaka via mosusu, abenganaka bango wana, oyo aremplace nga la, remplace nga, abi na nga poti na nga, yo oza fleur. Omoni so bopesa motu cadeau, ata eza ya mutuka to ya avion, babakisa fleur mo likolo. Bon, yo oza fleur oyo tobakisi na album oyo, dans l'album abakisa esiko nga, donc nga na fleur ya Cultura, quoi. Abakisi nga mamo bu Fleury Fleur. Oyimba na Adamu na Eva. Ah, bebe na nga, kanga matoi, naza na nga na mbongo te, kasi naza riche na bolingo. On va manger l'amour, salango na sasa batendresse, bepise na bakalin, kasi keba na bajaloux bakoya kobwaka pilipili na nzongo. Bolingo yo na ngai ekoswana mitema. Kennedy Masonsa Jina Motango, on va manger l'amour. Choisis Matata, mon amour. Gauthier Sembo. Gloire Kikita e bato basepela na parler. Beta maboko mpona ba, en tout cas merci beaucoup, Fleur Fleur. Bato babeti maboko na bapale, esali bato bien. Mais na ngai tuna bino question oyo, yo na Junior Wendo, bato bamonaka bu waseka ozwi bamisie momba na poto bayaka Kinshasa pour une fois, esalema mpona esalemaka nanu te. Mais parcours ya Fleury Fleur, obetela na musique yango wapi? Est ce que oyekolika mpa Wazekwa ayekusi yo koyemba to eyalaki ndeni? Naloba nao nabeta nulle part, naota parler oyo musique ya quartier ti. Musique ya quartier banini. Na ndenge akini to na ndenge poto kaka? Poto, po moni. Yo poto na âge nini? Ah, mwana moke, trop jeune. Donc veut dire âge nakendaka po âge na na facilité batina même pas na question malipa. Ozomona musique ya quartier, bon, moi musique ya problème eza nini, nami ape koapprendre bozwa chéri wana, vrai chéri banini mima danger wa bavoisine na ngai. Donc moni na poto azoyeba kutu te. Donc moni musique ya poto eyalaka boye, musique ya quartier ya poto eyalaka boye. Na poto to na facilité ya bainstrument, comprendre, to na facilité ya bainstrument. Mutu moko boye aloye bainstrument na ye tema boye, obeta na baguitare électrique, maka mutu yoka taloka akomi niveau moko na baleader ya danger. Mais nzoka na musique ya quartier mpo maka ebele boyebi non te. Soso naloba boye, bato poto batomokaka non, elai musique ya quartier mpo toyeba banorme ya musique te, tu vois. Donc sikoyo naota musique ya quartier, vie na nga tono bose na bango banini tono. Kaka Allemagne wana? Na Bundes. Nazoyebisa yo, so chance na ngai yango kobanda musique na Allemagne moko, bamise balaka te, misa liboso abima kuna ngai danger. Après kaka bu naona bavie na ngai, baprésident kapesa bavie na biso, baya Simo makasi, bavie na biso bamatone, bamaître Poison ya uta na Big Star, balai zwa batravaille bani, babenga petit yaka toyemba. Bachanteur balai pena te, nayemba nanga te, badia na Big Star déjà, babeta beta déjà. Omonaka keno ah, Fleury Fleur nde nini, yemba boye, oyokende kaka. Si jour moko ezalaka vie nanga banini boye na Allemagne, ngai bavie na ye naya mpe boye na pointe boye, naza motema ya shimi, oza bolingo Mustapha, omema ngai motema, omema ngai tu Dani Kabala, nabandaka yo na A, okomisi nga na Z, nabanda yo na Genèse, okomisi nga na Apocalypse, JP Masanko, Clovis Bambi mpona lili vraiment yo siliki garin kumbu tina lili vraiment yo tomboki Achille Mavebo amboma. Obeta bor wana? Poto oyemba boye, mama bamnanga mosusu. Oke na bato nini? Ah, sanki osala marketing, sanki osala propagande, baparti nyonso ya korimela ngai esi evota yo na premier tour. Bébé, s'il te plaît, pesano bolingo na mitiki kadono na mbale nanu muzinga Felipe Zaze Mohamed Mwamba exoma mbuwe Iva Mala, oh. Viens, otalo kaka. Otala comprendre te. Sikoyo badeza misa, siko na yemba nyonso balongwa. Napesi vie nanga Viki Nasdak mbote, pasa na Belgique. Nasdaq. Ah, ya Viki vraiment, vie bapetit bango tu bakenda. Sikoyo bamanga petit yembaka, yembango lobelanga wi, oloba nanga lote boler kuyela, lobelanga wi, oloba nanga lote, oza responsable ya babonheur na baplaisir. Sylvie Kasongo utarole mutu siège ya masolo bala pétrole ngongoloki ngongoloki ngongolo eh Makadafi botelanga tanda mwani nzanza ya pétrole po kura ya banguna ezokomana. Donc na palola biloko tu, baya nyonso balongwa. Mpe ozabi kena peut-être très important zala wana moko, baya bapatapataka atie bango tu pembeni, bango mpe naleka bango na kei. Zala wana. Sayo. Okomi titulaire à poste. Mekako. Alors sikoyo, après, bon, waza kopropose oyo ya Kine, ese kozonga no Kine, mwana poto omesana malili, omesana bilamba, omesana musique ya poto, sikoyo ah, funaka ma otravaille na Kine, ezalaki facile? Elle est facile te, elle est pasi mingi. Napesi ndeko nanga Pichu Concorde na Paris mbota trop, solisa makasi. Napesi bambota trop, ye moto encourageant makasi amnanga yaya eta nyonso oyo oza nango, kende. Soki oza na mbongo te, soki oza na nini te, oza na elamba te, kende Kinshasa. Yo wana poso osala musique, musique babanda yango na ndenge moko boye, yo kende kaka. Ndeko wana mpena vraiment na remercier Pichu Concorde, ye moto apesanga courage wana. Nazwa courage ate metoke 2012 na ye na niata ova manger l'amour wo vocal ekangi eleka mpe kaka ndenge wana. Yala mpe yala facile te, oyebi kaka na poto toyembaka te, nde babaka na poto eza cimetière ya bamusicien. Musicien, voilà. Mais eza mpena cimetière te, po vie nasoloka kanzala. Selenga parce que tonto solo. Koloka kanzala na poto. Comprendre, grand chanteur, mais na kongo mpe tolukaka ye nayeba nini ba totravaille mpe na bayaya kitoko, masolo eleka bien ti lelo omoni bapremier soin. Alors relation, ntango oye mwana poto moko boye na bilamba ebele, bakar banini, nta sikoyo toyebi baréalité ya musique ya Congo. Bamisa voyage asu te, carence elamba, carence ya bagnole. Yo sikoyo ye intégration na yo na bayaya, est ce que ezalaki facile? Te, natya na bulo liboso. Biso na verbe tolobaka, eloko ekotela koleka mosala eza te. Donc fai nayemba nanu, fai nayemba kutu masa na biso Ketchup Nondo ya tuma bananga ya yobi lero oyaka, nayebaka ke no bulo ezali awa, po donc yo do otaka oti poto, donc koyemba mobulu, mpo bachanteur mingi baotaka poto mpe bakoyemba te, surtout baoyo babanda musique na poto. Soki onotanga na bachanteur baotaka poto, bayembaka bien. Kobandamaka musique, oyemba ezala ti lelo. Papa, baleka bongo te, c'est bon. Tokomi trois te. Ozomona bavie na biso ya kala oyo wana koyemba bien wana na oyo baotaka poto oyo bayembaka bien, tokomi ata trois te, toaza zwaka deux, comprendre? To tozoyembaka bien, mais baza mpena mingi te banini. Donc parce que bula te. Libanga. Te, ya réalité. Bana poto ebele neti na BCBG, toyeba bagidel bauta poto, baya koyemba ana Kine. Tona bato ebele kaka bana lisusu, Richard Muke nazonga na ye, mwa bato ebele. Nayebi soki non sur bamusicien nyonso bauta poto. Donc soki na nga toata mosuku ade, tokoma toto bayeboyemba bien. So moko wana miluka ye moko place ali na baorchestre mosusu. Tolongo Junior Wendo mpo mon ami mona, donc ye mpe ya ndako. Olongo Junior Wendo mpo wani? Wana mon frère da bon chanteur, comprendre? Donc so so tiaka nga na ba oyo nyonso bayemba, do oyo nyonso bauta poto, amiluka, comprendre? Donc après ngai, ye moko amiluka déjà. Alors merci beaucoup. Il s'appelle Fleury Fleur et bien sûr c'est lui le compositeur, chanteur également de la chanson Premier Soin, retrouvé bien sûr dans l'album I Love You. I Love You de Cultura Pays Vie, le cas cher bien sûr à Monstre d'amour Félix Wazekwa. Deux ans dans bilan, Fleury Fleur 2015 pour la Cultura Pays Vie et pour la yo moko artiste. Est-ce que ça qui bilan est positif ou encore négatif? Oui, positivité ali déjà na premier titre nzembo ya vie nanga na sali yango. C'est en 2015. 2015, clip ebimi, makambo tu tobandi mpe promotion kaka na 2015, tobandi makambo nyonso wana. Donc positivité ezali, orchestre tobeti baconcert ebele, bamasa bavoyage, nga azali na poto, ano nyonso na poto, faya makambo na régler makambo kote kuna. Et puis yango moi na ye boye le clip ebimi, makambo tu kitoko. Donc masolo to baya, bakendaki Angola, bakendaki baki bamboka ebele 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 ebele, bavoyageaki bani. Donc positivité yali mpo moni lelo baorchestre yango nazoyebisa yo na Congo oyo ezala mpena so mingi te. Orchestre ekomaka mingimingi bacouple to bagroupe d'accompagnement, ozomona? Couple to bagroupe d'accompagnement, couple bolowa to couple? Oloba na yo bacouple, papa na mama bakeyemba, comprendre? Parce que orchestre oza mpena ke non petit na bavie na ye toaso mingi te, parce que moi baya atan bobeta bongo banoko base retrouver. Donc nayebi ke non orchestre bilan pene ya positif ya réellement baya baza kosepela mpe quoi. Alors merci beaucoup. Avant tokota na makambo na bino ya Cultura Pays Vie, je vais toloba eloko ya bamédaille, bapremier artiste et musicien Félix Wazekwa, parolier ya mboka oyo, il faut compter parmi tant d'autres, to retrouver te na Palais du Peuple parce que tozwaki bamédaille. Félix Wazekwa alobaka kende azwa aza ndoyi ya président de la République Joseph Kabila Kabange. Donc Félix Wazekwa Kabange, tomoni ye te esika bato bazwi bamédaille. Mais koyoka bino ya musicien na ye, bozwa toujours na mwa on dirait wapi orchestre monene, on dirait bosala mpe trop na musique ya Congo, on dirait bino mpe so bacompte baorchestre, bacompta mpe bino. Mais to retrouve bino te parmi 90 artistes et musiciens Wazekwa, c'est-à-dire que ata elingi na emonanaki te. Mais tokoloba nini? Boye fo ebadaka ke non Félix Wazekwa na bituma makasi na musique ya Congo yana bamusicien miso ya Congo bama loka amérité kozala place oyo aza te déjà, comprendre? Ada na bitumba ebele oyo abundaka wana. Bon, nini? Namona musique bato ebele mwana loka ya mérite yango. Olanda te na bato bazoka bazofinga ye banini vie na makambo mosusu te, mais bitumba aza nango yango mpe biso tozala nango. Nakati maloba te, nakima na dévier question ma moke. Nzembo nanga premier so na clip nanga eza mama na chanson kosakana te. Nayebisa yo, normalement parmi bameilleure chanson ya ne oyo toleka, nzembo nanga ça fait partie, comprendre? Mais tomonaki bamakambo elekaki awa nde banominaki bameilleure chanson, la bacompte parmi bameilleure chanson ya Congo awa, yanga bakontaki yango te mpoka toya culture. Meilleure chanson? Mais nazoyebisa yo. Na makambo nini ko Fleury Fleur? Au na nomination nzembo de premier soin, papa, yo baloba ya kati ko ça faisait partie. Tozoyoka te na Kina, na baterrasse ebetaka te, na babote ebetaka te. Nzembo wana fo yoka yango. Nazoyebisa yo, nzembo wana eza mama na nkunga osakana te, mais ekota te déjà. Donc nga mpo na nga eza eloko ya sika te ke basala eloko basali wana ke non bato bakei batie biso te. Bakei batie biso et puis biso tobayela omona verbe elaka boye, tolobaka omoni mwana mosusu bosala examen boye, ba abimi na 50, mwa sepela makasi. Mosusu abimi na 92, mwa sepela mingi te. Bato bakoma corrompre bato, comprendre? Donc on va mener monsieur est corrompu. Nazoyebisa yo. Par rapport à quoi? Mutu pa sepela eza na ye te. So vie na so jibe mpe na pa na vie na biso nsoni basala sepela te. Vie na biso igwe basepela na bango makambo yango te, make bazwi yango. Nga kuna sepe ku vie na so azwi nango te. Nazoyebisa yo, tata ngai tombaka su makasi, ozomona. Mais comment bato mosusu kaka fo bino bozalaka donc toujours? Mais nayebi te quoi. Mais parce que asali trop na musique congolaise. Bon, Eh, to c'est vrai, la face tenga na journaliste na investigation na nga, namoni que Koffi Olomide ye le seul azwi médaille d'or, d'argent et médaille de bronze, mais JB bazuka médaille de bronze et médaille d'argent, bamosusu bazuka moko, mais ye azwi tous les trois. Toutes les trois médailles. Yo, ce que ezali au passeport? Sikoyo basala tellement trop, nga so na misala place ya maloko, baoregretter po bakende place wana, ozomona, puisque bato bakoma même bakora oyo bato bana kocorrompre na bango yango, ozomona bato ocorrompre l'état ta yo. Nazoyebisa yo, eza nango leta ya barelation. So otali makambo oyo, ata so omonaka no mon ami, natanga na tel école boye, na université boye, ekoma ota mwana ngo ndenge. Paloba yango, ozanga na bagénéraux, Banza Lubuji, c'est un général. Wana wana mutu na ya pale banini, mais na makambo bato fa tocomprendre, mon frère. Imagine toi, limbisanga na tito yo, okobulu ya mutu nanga ya pale, bato pale bacomprendre. Imagine toi que non, babilo mosusu ndenge elekaka wana banini. Ah, Frank Stemai, topesanga importance ngako nasepeni afia yaki te, faux cop bamédaille wana. Et puis déjà médaille eza wana mbongo. Ah, na eloko eza te, ya noka bibende mo na palais. Bebe ebanda na 1, après 2, parce que toyebi ke non, 5 ans musique ebeta na poto te. Lokola ebanda na médaille, buta mosusu bakorésoudre ce problème mosusu ekoya après. Te, problème wana mpona raison ya pasi, bakombata ba méchant sakana te donc. Yo moto na poto, biso boye. Me nga na prendre na yo, mais donc problème wana ya na mokokoso nanu, donc baya bazela non. Ah bon? Nazoyebisa yo, makambo neti ya bacombattant, fo bazela nanu, bapasa nanu ndambo. Olo epasi oyo eza na poto ya Fleur Fleur. Mais lomoni toyebi façon mona hypocrisie te, Frank Stemai, comprend liboso eleke na omoni omoni to comprendre no. Oh, mais comment tokende na nga na poto fa sur la poto, comprendre poto koma mona bamasa ya baorchestre oma balongi bakei ata so Angola awa be bake baketa mosusu na Braza, bazotsama, mais niveau makele baoche, mais bato culture ekendaka te. Oh, toza Angola wato sikoyo, biso culture ata bake te banini, mais bajunior oyo bana Paris, Fleury Flair, bapichu Concorde, toza na banani, toza na banani mpe na biso Ladi Miyembe ya na Paris wana, bapetia monstre, bato loka baladi Miyembe na alongwa, mais akeya na alongwa donc mpo akenda poto, ozomona. Donc akoya mpe a bopesi ye lizanga paloli kitoko. Et puis ben, en bon terme na monstre. Bapetia vie ko, bapetia vie. Donc voilà quoi. Donc biso kutu, donc tosukila makambo ya voyage sute, mais poto ya danger, eloko toboya yango sute quoi, poto ya danger, donc bapasante non. Voilà, il s'appelle Fleury Fleur, c'est un artiste évoluant bien sûr au sein du groupe Cultura Pays Vie des Monstres d'Amour. Il y a na poto, na Allemagne, na Bundes, donc il y a un peu travailler awa. Ils ont ça bien. Donc tellement qu'il y a Megan na ye. Megan na ye, oh tout le monde a Junior Wendo. Donc ils ont esika ba ovanda awa na Jal Kikita Jal Center, esika pena bazo baza loger, donc ça va bien. Alors, Fleury Fleur, tu évolues bien. Musique Congo to moni moi makambo za mbidinga mbidinga mwa mingi. Promotion piraterie epai, mais yo oza jeune waka na poto, bomona bacollègue na bino mpe mosusu baartiste baa mpe na poto kuna. Est ce que ndenge otie nzembo boye, ozali affilié na Sabam, ozali affilié na plateforme nini? Parce que awa na ndimi te koza na Sokoda. Te, awa sita kotya na velo besbula Sokoda, c'est bon. Et puis ya biso tobenga yango Gema na Allemagne. Azala su mokonzi kuna te, oyebi? Bien sûr, bien sûr, sazongaki déjà na prendre en tant qu'artiste, puis sazongaki déjà, donc maso kitoko. Na Sokoda. Na Sokoda, puis sazongaki maga koma na ye conseiller ya ministre. Conseiller ya ministre. Côté kuna pasa toujours, donc et puis ministre culture, je crois. Ah voilà, donc culture kana culture. Et puis biso sikoyo ya biso basokoda wana banini mpa na biso na Allemagne, tobenga yango Gema kuna, da nzembo da assuré. Assuré. Nazoyebisa yo, donc so okoti partout banini, omonaka na nzembo kitoko, donc toali quoi. Donc ça la bino bien, c'est très bien. Alors tokende epai, tozonga epai Culture Pays Vie, makelele ebele. Culture Pays Vie Monstre d'Amour, onga mokuwa bongo, onga nasala boye, nazongisa boye na baunité mpona kobina, tout ça, tout ça, mais réseau mobimba baunité sila. Unité sila, ah, unité kama moke batika so réseau paka pota Michael Jackson, to na raison. Mais bagénérique ya okanga te, parce que tomoni 2015 awa, plus Fabregas tomoni. Fimbu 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 chicote, opone. Ebeti. Bor wana niveau ebeteli, talaka na bapatron bakasa so bakomi baphotographe mpona bor wana. Photographe ndenge? Oh, saka nako niveau fimbu ebeteli, Frank Sema osala samla papa, bor ebeti ya fimbu ebeti na niveau osakana te, tokobila dansa bacouturier singa ekota na tonga. Ntango ozoloba bongo bagénérique, toyebi ke non, otie mpena boye, parce que mingi biso toza bato ya internet, toyebi mpenaki non, neti selfie 3000, hein, 3000 vues, qu'est-ce que je dis, bah, 300 000 quelque chose de vues. Bango moi ba vues wana na ba YouTube, vue moko, vue moko ya na 200 na 2 dollars. Okosomba vue to okosomba na Google? Bien sûr, ba vues na bakoma oteka ngo ti. Ekomaki no na vie moko ya 200 $. Toyeba bato makambo ya corrompre na moko ya Congo, bato yeba corrompre makambo toyeba. Bato bazwela yango mbongo to bato basombaka? Bato, donc artiste mpena oye osombi bavues. Nani? Ndeko na ngai, ndeko na biso na président Fally Ipupa. Napesi bango de place. Ali mon président Fally Ipupa, série moko boye, l'air alba clip na bango ebimi awa ya oyo ya suka tosala ya générique na bango. Est ce que yebi ke non, bato bandeki kosala effort moko baefasaka bavues na ye, aleta yamba na bavues ya kosakana te. Façon ndeni eza mama mondele. Bakoche comprendre ya baja Congo, nga na tebisa te, bato bazokoche banini. Donc selfie, bavues wana ozo 3 millions de vues. Wana nga nayebi te, mais nga nazo apprendre ke non, toza na bato na Congo oyo babika kocorrompre. Yo soki ozalaka na poto, explique biso, est ce que c'est tout à fait normal? Est ce que c'est possible? Nga na biso ke non, batekaka bavues, ke non, na YouTube soki soli bavue moko ya na 200 €, na 2 €. Bon, moto mosusu tanso na bambongo na ye adépense mpena bani pasomba bavues, bakoma oteka yango ndimanga te. Baya basombaka et puis basombaka, toyebi bango. Nepesaka exemple moko ke non, président Fally Ipupa babanda koeffacer bavues na ye na YouTube. Donc mpena bato baclique, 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 baclique noko mo mpena asoli banini mpo balongola ndambo. C'est impossible. Eza possible. Donc kende barecherche, yo kuya chroniqueur, kende barecherche, oza baréalité non comprendre. Ngolobake ya mado eza kosomba te. Napesi Fabrice Mbote, mon frère, mpasa ali wana guerre ya bunda na ndenge na ye. Asomba te. Bon, nayebi te, mais yaza na guerre et puis totala, tomona, tosentir. Mais bino bozo, bino bato poto bozo tia na erreur awa mpe. Ndeko na wende ozokumisa awa, ayiba nzembo bato asele scram ambulance, awelisi yango ti atia yango kuna. Lelo osele ayembi yango na déplique, tout ça parce que bino botia wazeko na erreur, wazeko moto makambo te. Bongo te, problème eza nini? Junior Wendo ayebi bango nyonso, bayebi source ya nzembo wana. Junior Wendo atravaille na des paroliers, batravaille des paroliers, parolier nde batravaille na ye aza aventurier. Puis parolier naka mpe mpa na nga, tosolaka na ye. Soki ozwi ebandeli ya nzembo oyo ya ambulance wana oyo président Sele ayembi, ebanda boye: ambulance ezoroule ata ekutani na cortège ya chef de l'État, bakopesa yango priorité. Ngam na komango totravaille yango na parolier na palais, batata de guerre, bagloire kikita ba batémoin. Ngam na koma eloko wana, azwi batravaille na Junior Wendo kaka même boro nga napesaki wana, batravaille yango na ye, akesi kotekela yango bandeko na biso kuna, comprendre. Mais plus ko atake moto abula abi te, Junior zwa parti na bwakisa yango, ozomona, zwa parti ya bwakisa yango, tocrée lo mosusu, elo mosusu omona, omona te keno lolanga oza loyanga ya motema ndambo oyebi te, moke mpe oyebi te, erse osalaka te, oza loya kokoka ye e ya loma mbweli, le berger de la sapin ambulance, comprendre. Tokenda nzala mosusu wana wana baventure ya koyela, topesanga importance te. C'est le aza président ayembi yango déjà kitoko. Junior Wendo akoma nzembo wana, mutu akomi mpe tobongisaki yango, tolingi da boule mama na nkonga asaka na ambulance ya Junior Wendo, nazoyebisa ye. Alors show wana ya culture pays, baorchestre ebele, bawenge eza wa, baorchestre bayebi keno bato balingaka trop yango wana, baquartier latin ezali. Mpo show ya culture pays? Oui, mpo wazeko aleki bango selon nga. Mpo so wazeko aleki bango tina beta na orchestre mosusu. Donc wazeko aleki bato nyonso na minisi oyo mpo na nga. Mpona kosepesa wazeko te. Wazeko azali awa, tosola yo nanga te, aza te, tosola. Mpo na nga, ntina kenda cultura pays mpo monstre aleki bato nyonso na eloko moko boye oyo nga alingaka mpa na ye, oyo etiraka nga mpa na ye. Ezalaka nini? Ah, naloba mbala nsima, mais na bord moko via nanga nango osanti mpenaka oza na ozali naki bomoto wana, papa, comprendre. Eloko wana omoni, baleader mosusu bazoutiliser bana bato, eza malamu te, comprendre. Bazobebisa bavie ya bajeune awa vraiment. Tala bagesak lelo oyo, tala Gabana koma danser, Gabana vraiment, Gabana. Na wenge. Tobatumiala valeur moko boye apesa bamusicien, comprendre. Bakoma babinisa binisa yo, bakoma bayemisa yemisa. Makasi kote wana créera. Danser quoi, abinaka na ye. Ye mpe chanteur, ayembaka mpe. Maintenant nayoki te abina na ye. Asali orchestre, aza na album na ye, asali mikolo, asali eloko moko boye ezobetama makasi, tengama soki eloko nini. Tengama eza ya Fabricas, comprendre. Tala bana bato vraiment baya pena bakomaka boye, ozomona. Mais pas waze quoi, pas monstre ve na biso fibre optique, mais c'est Google osanti kino kino bwana valeur moko boye, même na podium atia bino na place na bino. Biloko wana ozomona, respect wana, ntango bofandi boyosola tanke bahumain, eloko wana, eloko wana namonaka na avoyela na maka musique, mutu fo na à l'aise place wali. Ozomona neti Gabana, vraiment Gabana so alai mwana mayele, akoluka nzala mosusu po bazobengana ye, bazomanke barespect na batv. Mpo bajournaliste orchestre na bango bamankaka Gabana ndenge wana. Nga take nayebi ke non, mon frère auta mpa na biso, nakosepela nango te. Mais Fleury Fleur, yo to batikaka oyemba na répétition, okoka koyemba bien, oyemba premier so, oyembi, yemba nzembo wendo, oyembi mitango bapesi yo nzembo mo ya orchestre, okoka koyemba yango te. Eza koréveiller yo conscience. Non, ya biloko moko bakobenda mpe na pembeni na kuzu bana te. Mwana asali mabe, bakobimisa na poisa boye te, comprendre. Mais ya bon, abina na ye, aza ne danser, aza danser, abina na ye bon. Soki abenda koma Wenge? Te, oh, même pas. Oh, kuta va Wenga na baplace mosusu, asuka abina bina na ye. Mais soki aza mwana mayele, vraiment conseil na kopesa ke frère awa wata mpe Héritier Wata akende ye te kuna, po kuna taso bapesa mwa valeur moko boye. Olie babinisaka binisaka bongo, bamankaka o respect bajournaliste ndenge wana, vraiment ya orchestre eza malamu te quoi. Atake r mo atake misa pena uta pa na biso esope mabe, atake yaya quoi. Mais babi culture ya orchestre moke, Wenge nde ya baza l'aise. Mais papa, moi je préférais mieux nali ata likelele ke bopesa nga, bo promettre nga eloko moko boye ya monene oyo nakolia te. Tu vois, lelo nga na titre mobima na Kitira Pays Vie, on va manger l'amour, ye kuna asala nini? Abinabina na ye kaka. Omona eza biloko moko boye vraiment. So bafana so neti ye, so bafana na Kitira, naza danser kaka te. Ozomona ta sikoyo lelo akomi niveau moko, akomi mingi abina lokola na baali na bamboyo, bakomi na bango bamaître chorégraphe. Bon, eza mabe te, eza boulot na ye. Bon, apoyi na ye côté wana, salon kaka. Merci beaucoup. Donc c'est un conseil qui est arrivé bien sûr à Gabana Tachu et du groupe Wenge Musica Maison Mère. Bandeko pe ya Wenge Musica, je crois bien boyoki conseil. C'est un frère de Gabana parce que va travailler dans l'orchestre moko na Cultura Pays Vie. Voilà pourquoi je suis à bango que Gabana l'autre que le danseur, c'est très dangereux comme ça pour un artiste musicien et ça va bien été. Déjà, clin d'œil spécial à monsieur Josué Didi Pumba, mon boss. Donc papa na Joyce Didi Pumba. Merci également à celui qu'on appelle Junior Bookson Bukasa Ampero, le manager des affaires. Automatiquement, je vois mon frère Noël Okito Plaque de Don, moto akabelanga car ça, je l'avoue, ata akabeli nga su te, mofi nanga mobimba apesanga X5 eza mobimba mpo na ngai, c'est bon. Omonaki yango? Mais sina ndimi nanga déjà. Donc X5 ekuba ben voilà, wa mituka na biso uta Allemagne bien 4 makolo yango ya. Deux fois te. Donc wana eza makambo. Donc il faut bongo ya te kaka no western kena mwa 50 te. Nga moto niveau wana te, niveau wana te. Il faut bato sololaka nde nasolola na bagotier Mascotte, l'homme idéal, nde nasololaka yango na bakeno mokena. Soki lare moke yaka 1000, oke mpena weso obengi 1000 ya te, noke ezwana mwa 50, ezwana mwa 30 te, c'était mai te. Voilà, merci beaucoup. Donc tosolola yango ndenge wana. Barita Zangu la japonaise, mikolo toyoloba boye, Rita Zangu la japonaise, lalaka boye, kolala boye te. Tokende yango mikolo ndenge wana. Merci beaucoup, Héritier Omokende, l'homme, le garçon précieux de Bruxelles. Merci également à mon sponsor de l'année 2016, Mbala Mbuta Biscotte. Oh, Mbala Mbuta, mon frère. Mbala Mbuta Biscotte, tu es bien ya Grand Jogo. Voilà mon frère, hein. Ndeko vraiment ya ndako. Deux fois tu. Donc tu depuis France. Ah d'ailleurs c'est là, ça sautait déjà. Sautait déjà. Na lingane boloba ne sautait déjà. Donc Mbala Mbuta Biscotte, kala mingi te mokili za ko sentir. Po tozongeli bango na ndenge shita nsima, fo tozongisa so ndenge ezala kala. Équipe nationale elali. Mbala Mbuta fo zonga mpo bamiracle na football congolais ezonga lisusu. Dribbleur aza te, buteur aza te. Fo Mbala Mbuta Biscotte azonga na mboka oyo. Bajoueur baasuti so Mbala Mbuta atelemi kote oyo, Yannick Bolasi atelemi kote oyo, Mbokani atelemi awa, le midi Chancel Mbemba atelemi. Bomonaka makambo ekochange. Mais mpo équipe ebeta bien, fo Mbala Mbuta Biscotte azongela baaffaire na ye. Yango sikoyo asimbi nanu kona Frank Stema. Yo lobela yango, nakomi sponsor ya yo na 2016 mobimba oyo. Et puis bokomona surprise ya Mbala Mbuta Biscotte akosala nga, bokamwa. Merci beaucoup. Donc tokende yango ndenge wana. Merci beaucoup également na bandeko ebele baotala biso. Vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Je suis en train de voir bien sûr Keno Mukena, les garçons etindikiti, Sam Lumanji, mon frère également, merci beaucoup à toi. Et puis automatiquement je vois donc mes amis bien sûr na côté ya Afrique du Sud, Didier Chombo, le petit Jésus, pourquoi pas le boss, le millionnaire Blaise Kalati à Johannesburg, donc groupe GBK, boss Blaise Kalati, merci beaucoup. Pourquoi pas également na administrateur na biso Anderson Congolo Dems Vidéo, merci beaucoup à toi. Patuchi Nemu Bendela Djobour, merci beaucoup à toi. Pourquoi pas BBC de Djobour, Fanny Bongende aussi de la part de Cédric Mouna, artiste Junior Bonsange, mon frère, papa na Vanessa Bonsange, motema ya Royana Makindu, merci beaucoup maman pour na bébé Sika botami Vanessa et ça les biso très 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 bientôt continue na biso Fleury Fleur bientôt. Ah, to nga na répétition pour na arrière trop wazi ko lobi kala mingi peut-être tozwa surprise. Album ya sika, est ce que oza so na titre na kati? Bwaka mabe, bwaka mabe. Yo wana titre nzembo bwaka boye mpo nini? Nazoloba na yo wana bor ezoya. Titre kaka bwaka mabe. Bwaka mabe. Sikoyo na kati boyoka nzembo moko nango beba 53 ans. Oh, bébé, mais ya 53 ans. Mona 53 ans sikoyo, mama 53 ans ni bébé. Bayaya, nalingi natatola bolingo langa, namonisa oyo love esali na vie langa. Bébé 53 ans témoigner. Balinga balingi, alléluia, amen. Bamoure, alléluia. Nga natatoli l'amour na âge nanga 53 ans, nakutani na moto azobenganga bébé. Tout ça, c'est grâce à l'amour, eh. Milimo kozwa na bitumba na pameli yango no DG. Ouais, ba 53 ans. 53 ans, nayebisi yo. Exclusivité sur Congo France. Donc wana osepela bino liboso bozwi yango. Donc ezoya, tokosa na baplan, bosepela. Ano kaka? Ano masa na naza na liboke. Donc bato bakasepela, biloko asika ezoya susu. Donc tour Mise mo J3. Ah, J3, ouais, non, Gianni Franco, ouais, bien nini. Franco Ferre. Ah, ah, grand chanteur. Nous boya batimbre moko, est-ce que bayebisa yo déjà? Ah, ah, merci. Soki olobi yango, c'est que yo yoka trop. C'est un bon chanteur. C'est un bon chanteur, nayoka ye, nayoka ye. Comment J3? Nayoka ye na Tonia Tonia. Anoyemba bien banini, ayembaka bien, mais ah, biloko nini na ye. Bolingo na tolaka. Fidélité toi. Wana tona tona olingaka. Te, wana Tonia, wana Tonia Tonia. Tona Tonia. Ah bon? Mumbai, fidélité. Ah. Akwa bolingo totongaka, fidélité toi malumumba ye, fidélité toi okiza mama. Nani apesi yo koleka bubu ya Trinita Boucher? Nani apesi yo koleka bubu ya Fleri la Flere? Grand chanteur. En tout cas, nga découvrir amiki na bozoyemba mpena parce que nde moko, c'est très bien. Vraiment, mpo na nga eza honneur. Ba J3 la, ba J3 bazoyemba baneni wana ba 2001 na Tonia Tonia. Biso toyemba non te, totala bango so lelo boye bananga no tola batimbre moko. Donc seke na ye boyemba vraiment, seke na ye boyemba. Non, non, moi, en vrai, je te rends l'ascenseur parce que aux artistes moi déjà confirmé, puis kotika poto oyo ndinga bamoyo oyo biso toyokamaka nango oyo. Oyo oyemba na bamisa bafana na kini awa, ata osokola oyemba, aolia fufa oyemba. Donc voix, donc bayemba sikoyo oti po toka loyengo Na malili na yo. Na malili wana nayembaka yemba bayoko siko odoka motu otelengana nazozobakisema. Sikoyo biso tokɔta pene ya boye, otele pene bano panzi pena nga nabetaka tolo propriétaire ya motema na yo. Belinga pasi moyembaka okei mpo ozwaki de eloko olingaki. Ah, motema eliaka se bilei na yango, bolingo provision ya bolingo. Soki esili, ekoki kokweyisa motema, moto fula nzala. Yebisanga nayeba soki olingi ngai te. Kabolonina, ngai nde mutu nasali mpena. Donc jango mpena ekóma na facilité. Donc nakoti deuil moko mpo Léopard en deuil, tozokóma na yolo, oyebi kaka. Léopard akufeli nani? Tokufelaki ndeko na biso moko boye. Donc muzeki ndingo azwi matanga mpe kaka na kati ya famille. Ah, muzeki ndingo. Yango nasepeli kaka bapiesa yoji lelo ebima na baarmani yoji oyo, parce que elamba bana mikili baventure te. Bango bakosa biso na maloba, biso mpe tokosa bango na kondima, mpo dane makambo ni apa na koloba, bino bokosi kaka na kondima. Donc ndimi me na lokuta. Mpo bango mpe bakosa biso. Danger yango wana. Donc basalutation na ngai na bana tu ya Matonge ya mikili, basalutation na ngai na Renate Bilele ya Armando Die de Ballon, famille tout Maboza Ondi de Champigny, babi forme oculaire Robi Gianfranco, masalanga chinois de Kine. Nakoya mikili, nakoya eya savo te, esilaka te. Bamasa babetaki nga mpe nakoya na makasi ya Nika Boloni na Le Padre que je sali ya passant. Natiki maloba na artiste na niveau Fleury Fleur te, niveau oyo abeti bapiese oyo kindoki. Papa na ngai, umela, umela mpenza. Oyo madeso ya bana soso ya bakinois, aveni na ngai yango oyo, mwana Matonge, merci. Soso bana, merci beaucoup en tout cas. Kene pesa muzeki ndungu mbote, yebisa Frank Stema alingaki trop. Merci beaucoup. Alors on est ensemble, tomoshitela biso Fleury Fleur, émission kitoko, bandeko basepeli kolanda biso. Kala mingi mpe tozozonga na poto yango susu. Après programme na ndenge to ya culture ya pays ozala ndenge? Eza kaka no tobeta sortie officielle ya I Love You, tobeta bientôt awa. So tosisi ba nazongi nini, nazongi nord vite fait na 2 3 semaines kaka. Na arrange masala bafere kuna bani après nazwi nanga su. Ah, donc année oyo naa na bino awa, naa na bino awa, naa na bino awa. Otoza sikoyo bébé 53 ans. Bébé, c'est ah bébé 53 ans, hein? Faut ça dire bien, ça donne banda. L'homme pris d'envoler mal loin, kasi na bolingo na moni te ndenge bachagrin ezokota kota kota kotanga. Bolingo eza kompani, ngai nde naza engagé, bakiselanga salaire ya batendresse na baprime ya plaisir. Eloko naza mpe kopona mponaka musicien. Bolingo pasi, balarme ezoswa, balarme bolingo etumbu ezoswa, suyenga balarme. Merci, nous sommes à la fin. Donc, merci à tout le monde qui nous a suivis. Vous êtes très nombreux, mesdames et messieurs, à travers le monde. Vous êtes belé, na Canada, kuna na moni, ba famille na ba belé, na Londres, kuna na sanité, l'homme idéal, Gauthier Mascotte, ba Keno Mukena, boye belé, boye la biso Noël Okito, merci beaucoup à toi. Alors, Fleur Fleur, ba mote, et puis message à Souka, pour na ba fanatique ba nous batandi biso. Mais ça ba fanatique batala biso, Fleury Fleur yeyo, ba guerrier ya culture pays, ba biso ba Fleury Fleur. Donc bokosama kutu te, bokosama te. Petit nanga Angelo Santal na ki pose te. Sinebza ko dake no. Oh, wana muta Kofi. Tika kotia bafoto na biso na site na bino, biso na bino toyokanaka te, eza mbala suka. J'espère oyoki déjà, osala yango mpe su te. Wana kanda boye. Na ye aza biso bami garçon wana. Donc ye mona ndenge alata su na Bino finga Kofi pa osala musa pona Kofi. Eh, jamais tofinga wana, aza grand ya musique ya Congo. Tofinga ye jamais. Ondimi ka grand. C'est un grand. Aleki waze quoi. Na nini? Na molai to na na grand na musique ya Congo. Te, aleki na kala. Aleki na bamédaille d'or, aleki na ba 4 kora, aleki na ba 20 albums. Biso toleki na sincérité, aleki na kala. Bon, nazoya boye, c'est un grand, c'est un papa. Nga na makasi ya komanke respect te. Nazokanga na ne travailleur na ye oyo asala mosala bien te. Yo boza na site na bino internet, comprendre, officiellement ya bino Kofi Central, bozwaka baimage na bino. Omoni na concert, bato babeti concert na ntongo boye, banini, bato bakomokende boye, bokangi photo oh non. Bosali mpiaka na Bosali Angola. mpiaka na Angola. Ah, wana mpiaka na Angola, eh? Mais sikoyo bino mpe bokebeta na Angola te, comprendre, bino ataka na Braza, toyebi te. Mais oh, non, azosala mosala na ye mabe. Yango nagangelaki eke non, ezala mbala suka atisaka so biloko na biso mpe na bango te. Mais ayoki mpe déjà, babenganga na nord, basengaka non, sa ayokisa tosi et puis as'excuse. Yo to ça ye. Mais il faut tosa. Aboya ye nani? Aboya atosa te mpo na nani? Hein? Il faut tosa. Mi osalaka mpa na bango te, ye pa patron na ye. Veut dire ndenge aza wana, ana droit ya kotya biloko na biso mpa na bango te, comprendre. Donc jamais bango barumba na bango esimbi te, premier soin ezobeta awa, bango barumba, bakomba photographe, biso etali biso te, topublie yango mpa na biso te. Ozomona bamakambo ebele bimaka bimaka, biso etali biso nani? Ozomona, donc ye, mais sayoki, sayoki déjà, babeka basengaka non, ayoki vraiment et puis as'excusaki, atiki makambo wana, aosala su te. Donc c'est bon, vraiment, mon frère, merci pour la sincérité. Non, comprendre que non, batiaka biloko ya bato epa bato te sans permission. Donc osenga permission kaka yango wana et puis voilà quoi. Donc yango wana, bafanatique na ngai to bambota tro na dédié pantalon oyo pata ozotimalanga, l'homme de parole. Timbalanga mi nanga Facebook, mais osola te. Po bosolaka, asola mboka, l'homme de parole, yo akomona ye na dédié mpa na ye tozo timalanga. Parce que boro ne oza biyongo nyuma, boro ne na dédié yango mpa Fredi Lazare na Vier Machango. Oyo eza nini, biyongo nyuma? Ah, nazoyebisa yo, nakoza so bakombo mais Ondire Zara. Wana liwa wana kufi ti. Ah, makwanza nazo mokusa boye, moyen te, bilamba wana so olata na nzoto koma. Donc na dini mpa na bango kokoloma, mon frère, napesi bango tato place oali deba mafola Eric Motango. Napesi bana colonne nyonso mbote, bana colonne Balin Prince Mukeba, Bundesimage, Yves Mavambu, bamasa nyonso napesi mbo. Voilà, El Shaddai baya tu bamota trop vraiment. Nga na suki na nga wana. Merci beaucoup. Alors, c'était Fleury Fleur. Naposa epesa nga boye Wolverine, napesa nga boye Nancy Mamwilu, yoyebi kaka. Waza na mboka nini? Bapesa bana Bundes, misu bana baparis banini. Donc bango to bambota trop place bali, bapesa na nga tout oyo nabosa bino, nabosani te. Boyebi kaka ndenge ezalaka, mwa Facebook, mwa WhatsApp, Casanova na WhatsApp, bino boyebi kaka na groupe ya WhatsApp babundana nango, bagroupe lokwa ba eleki ebele, bakomongo banini, babase conscience elengi. Donc tozalaka zalaka wana, ezala bien quoi. Merci beaucoup. Donc, nous recevions pour vous, mesdames et messieurs, Fleury Fleur. Celui-là, c'est un grand artiste, talentueux et puis c'est un mignon garçon. Ça fait du bien. Merci beaucoup donc à vous. Vous avez suivi avec beaucoup de plaisir. Mesdames et messieurs, cette émission est terminée. Mais avant de finir, je dis merci à Didi Pumba Josué. Papa la Joyce Dipumba qui est donc le directeur général des Congo France. Merci également à Rita Zangou, la japonaise, Lalaka Boye Mikoloyo. Kola ndenge wana sur te quoi, ça la bien te. Merci beaucoup. Ouais, merci Fleur Fleur à toi. Merci. Toi aussi, c'est ça. Bosani mbote te na Joe na Lyon, papa Joe nani. Joe Mosengo. Joe Mosengo. Joe Mosengo place wali na Na Lyon, Lyon vraiment bambote ebele. Vraiment bana Lyon émission elaki ya bino quoi. Te, mais c'est là que tu sais, ouais. Fanny Bongen de la part de l'artiste Mouna, merci beaucoup à l'équipe technique déjà chapeautée par Mouna Cédric et puis tous les journalistes de Congo France. Là, je vois, et puis bienvenue à Nora Digital, oyo na Paris, à commune à Congo France. Ah, Bah, c'est Mike Mike Azaki, wana Monika, il faut mettre une équipe nationale. Nora Digital, bienvenue dans Naku. Et puis merci à la reine à Lyon. Merci beaucoup également à Mouna Cédric, Grosse Moulure, Sarah Ramazani et tous les amis de Congo France. Merci à vous. Moi, je vous retrouve très prochainement, mesdames et messieurs, dans un autre numéro, mais avec le même plaisir. D'ici là, portez-vous bien et au revoir. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko.